Ba chirurgie, osalisi chirurgie oyo ezolakisa eloko te. Babalaka mwasi mpo na esthétique te. Vrai mobali, sauf kaka mibali oyo bakóma bapedula, vrai banoko oyo vraiment ke na noko oyo babenganga ma mobali na mobali na okufa mobali, bitumba ya kimobali ti lelo na bunda yango na olonga ekoempêcher nga te. Libumu ezalaka mabe mpo na biso mibali, mpo na mwasi te. Mwasi libumu ezalaka na problème te. Libumu, boyokanga bien mpo nga mona omiyoka, libumu mpo na mwasi ezalaka na problème te. Mwasi ata komi libumu nene, so bokende na mbetu, bobima na ye kaka. Boskize nga, bamama, boteni nga rigueur te, parce que bozo bobengaka nga molobeli ya bamama, défenseur ya basi. Bolingaka naloba boye mpo te basi na biso bolamuka. Mwasi ata aza libumu nene, soki okei na ye na mbetu, okomona nzoto ne ya kibomwasi. Biso nde mibali nde ekomaka so libumu ekomi.